nzambe ya bantoma azala na biso elongo mokolo malamu mpona bino totombeli bino ekolo malamu toye liboso na bino ya bino serviteur prophète Barthélemy toza liboso na bino mpona kolanda prédication na biso ya samedi lokola chaque samedi tozalaka na losambo tolingaka mingi na kolendisa baye balandaka biso na kati na maloba na nzambe kolo na biso apambola bino place bozwami bino nyonso toyebiki bozolanda biso sur thème oyo tozolobela la prison satanique sous thème les marchés sataniques. Bien aimé yamboke to banda mateya na biso okokanga miso place ozali to bondela nano nzambe oyo apesi biso pema oyo alingaki tozala vie parce que beli bakufi toleki bango na eloko moko te kasi bolingo na nzambe eleki nyonso mpona biso kanga miso to bondela kolo na biso yawe nzambe na bibele mokili na likolo mpe na se nzambe ya bantoma nzambe ya basakoli topesi yo merci pamba te opesi biso souffle de vie olingaki tomona so mokola lelo samedi eza ngolu na yo mawa na yo makasi na yo yango topesi yo merci zala na ngai ebandeli kino suka na mosala nazali kosala ezali mosala oyo opesi nga pambola papa mama elenge nyonso oyo akolanda biso na nkombo na bino basatu le dieu de kimbangu nzambe ya bantoma nzambe ya basakoli le dieu de l'évêque Pascal Mukuna na pamboli yo na bondeli boye na nkombo na bino basatu tata mwana molimo mosantu amen balingami kati na kolo na nga pambola bino toza rapidement parce que toza na prière na 17h thème na biso tozolobela la prison satanique sous thème tozali kolobela les marchés sataniques balingami eza na bato ebele ndenge nayebisaki bino baza na kati ya bokangami baza na kati ya baprison bateka bango na kati ya bafamille na bango lelo oyo yo soki ozomema ngambo lelo oyo soki ozosouffrir lelo oyo soki bato bazoyina yo parce que eza la plupart ya bato bazoyina yo bayebi ndenge famille na yo eseteka yo famille na yo lokola eteka yo bango bato basomba oti lelo 20 yango 25 yango bazwaka yo te basibla bato na bango presque yo okendaka partout te soki bomoni moto wana boyina ye botya ye mal à l'aise bopesi baestoma bosala boye nde ozomona même si ozobota te nde ozomona même si ozosala te nde ozomona complication ezolanda mpona nini baza na baméthode nini bango bayebiki basomba yo faye baboma yo me mwana na nzambe kobanga te ngai avant nuna loba na verset oyo bayeli biso lelo baye nyonso bible etalisa biso bazalaka na baprison nzambe akangola bango je crois que bazotangela biso mokanda na nzambe rapidement toyeba nini oyo nzambe alingi alobela biso mokolo ya lelo samedi kobanga te place ozali quelle que soit difficulté quel que soit combat mabolongo ezoka nayebisaka bino ke mabolongo ezoka ntango mabolongo ezokaka nzambe apesaka biyano ezali teme oyo eyaki pamba te teme oyo eyaki na baraison nango teme oyo eyaki na mosala nango mosala oyo ye mpo edelivre bino bazotangela biso maloba na nzambe pendant ke bazotangela biso maloba na nzambe biso tozotikala kimia tozoyoka maloba na nzambe elingi kolobela biso nini bazotangela biso na mokanda ya Daniel chapitre 3 verset 8 à 18 totikali kimia tolanda parce que makambo eza na kati ya verset biblique wana ma sœur Ngonga ma sœur Chimène tangela biso mokanda na nzambe totiki esika toyoka elobeli na nzambe verset tina 18e verset. Amen. Amen. À cette occasion et dans les mêmes temps, quelques Chaldéennes s'approchèrent et accusèrent les Juifs. Ils prirent la parole et dirent au roi Nebuchadnezzar, Ô roi, vis éternellement. Tu as donné un ordre d'après lequel tous ceux qui entendraient le son de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments, devraient se prosterner et adorer la statue d'or, et d'après lequel quiconque ne se prosternerait pas et n'adorerait pas serait jeté au milieu d'une fournaise ardente. Or, il y avait des Juifs à qui tu as remis l'intendance de la province de Babylone, Shadrach, Meshach et Abednego. Amen. Hommes qui ne tiennent aucun compte de toi, ô roi. Ils ne servent pas de Dieu et ils n'adorent point la statue d'or que tu as élevée. Alors, Nebuchadnezzar, irrité,
l'ordre qu'on amène Shadrach, Meshach et Abednego, et ces hommes furent amenés devant le roi. Nebuchadnezzar prit la parole et leur dit, est-ce des propos délibérés, Shadrach, Meshach et Abednego, que vous ne servez pas mes dieux et que vous n'adorez pas la statue d'or que j'ai élevée? Maintenant, tenez-vous prêts, et au moment où vous entendrez les sons de la trompette, du chalumeau, de la guitare, de la sambuc, du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments, vous vous prosternerez et vous adorez la statue que j'ai faite. Si vous ne l'adorez pas, vous serez jeté à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. Et quel est le Dieu qui vous délivrera de ma main? Shadrach, Meshach et Abednego répliquèrent au roi Nebuchadnezzar. Nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Yes. Voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente. Amen. Et il nous délivrera de ta main, ô roi. Simon, sache, ô roi, que nous ne servirons pas de Dieu et que nous n'adorons pas la statue d'or que tu as élevée. Parole du Seigneur. Amen. Balingami kati na nkolo bopesanga matoi toza mokuse toyebi kingonga ya losambo na biso ezali eloko nalingi nayebisa bino kobanga te ntango moto amonaka mpasi makambo ebimaka ebele me nzambe azodelivre moto eske oza na kondima place ozolandangaki nzambe azodelivre yo bien-aimé dans le Seigneur mokanda bauti kotangela biso mokanda ya Daniel chapitre 3 verset 8 à 18 bazoyebisa biso nini po yebaki prison batia nzambe aza capable ya kolibere yo bazoloba na biso na kati ya makomi roi ayaki asalaki ekeko comme statut ekeko wana asalaki esengaki bato nyonso na mboka bakoma kogumbamela ekeko wana bandeko bible ezoloba nzambe aza nzambe ya jaloux alingaka banzambe mibale te soki ozomona moto abimisi ekeko bato bafukamelaka nayebisaki bino na mateyi euti koleka eza idolâtrie comme église catholique excuse batia bikeko badesine mama maria badesine yesu d'abord yesu na totala na filme ezaka yesu te eza mondele asala filme na ye asenga mpe kolimbisa po azombongo mbele yesu bakanga efoto te maria bakanga efoto te lelo église etie bikeko bato nyonso bakoma kokende kuna kogumbamela eza idolâtrie nayebisaki bino na mateyi euta ekoleka eza ndenge moko roi Nabuchodonosor aye kosala stati ekeko mpo mboka mobimba bafukamela ye parceke ayebaki ke bayuda moko baza wana babangaka nzambe bien-aimé soki ozomona makambo ezobima ebele baza na poso tika nzambe oyo yo soki ozomona baokrelo baproblème baza na posa toservir nzambe na yo mpo bayebi oza na nzambe ya miracle mpo bayebi oza na nzambe oyo asalaka nga naza na kondima kotika nzambe wana te bible ezoloba malamu ntango roi asali ekeko wana bayebaki ke eza na bayuda moko baza wana fo bagumbamela nzambe ntango baye koyebisa Shadrach, Meshach, Abednego ke roi apesi mitindo na ekeko oyo abimisi moto nyonso fo agumbamela yango mpo na nini bayaki koyebisa Shadrach, Meshach, Abednego balobaki yango par rapport bayebaki ke bango babangaka nzambe na bango ya solo kasi Shadrach na Meshach Abednego bayoki yango baboyaki bazalaki clair baboyi kogumbamela ekeko mpo baza na nzambe bagumbamelaka bien-aimé dans le Seigneur quelle que soit souffrance minyoko
soki moto azolinga okende kogumbamela ye soki moto azolinga okende kosenga ye pardon na lisumu oyo osali te ye nde asali yo lisumu kosala yango te nzambe akosepela te bagumbamelaka nzambe moko oyakela likolo na se en plus pardon mosusu oyo ozosenga moto zala consciente ke osalaki mabe il faut kesenga bolimbisi soki bango basalaki yo mabe balingi badetourne bonzambe na yo mpo bamona ke bango baza nzambe aza maître ya nyonso oyebi eloko azosala Shadrach, Meshach, Abednego baboyaki kogumbamela ekeko bake bayebisi owa bato na yo okotisa na mosala baoservi nzambe balobi ekeko bakoki kogumbamela ye te balobi c'est vrai baboyi kogumbamela ekeko yabi bon nayoki bino bozela ngai moko sikoyo na bobengela ngai bango baya mpona solola na bango yango nazosolola na ndeko moko mpe natuna ndeko moko omoni ntango oyoki likambo moko baye koyebi biso na litoi moko o kingandi asalaki keba bato bazopesa bainformation bango nde moto batongaka o bango nde balingaka o te bazoluka ministère na ekweya bazoluka société na ekweya soki omoni bato oye kopesa information oyoki luka sikoyo moto balobelaki oyoka yoko ade matoi okoyeba bavérité ntango okofanda osala examen okocomprendre ke bato bayaki kopesa information bande koluka mpasi na nga mpona boye bien aimé toza na ntango ya réveil soki réveil eza ya kolamuka te lelo nazoyebisa bino vérité batiaka ngo na se omoni mwinda bakotiango na se ya mesa te mwinda bakotiango likolo mpo engenga ngai si nasimia na vi na nga na koloba vérité yango mpe mokufela etake mosali ya nzambe bien aimé roi alobi bobengelanga Shadrach Meshach Abednego bayananwa ngai moko na tuna bango mais bible yango ezoloba na biso très bien Shadrach Meshach Abednego balobi likambo eza te tozokende pa roi bakomi ti epai ya roi azotuna bango Shadrach Meshach Abednego natie bino na mosala napesi mitindo na mboka o mobimba bogumbamela ekeko bato nyonso mpona nini bozoboya kogumbamela stati oyo bible ezoloba malamu Shadrach na Meshach na Abednego barepondaki kotata roi te roi alobi na bango soki boboyi kogumbamela ekeko oyo bakobwaka bino na moto bokonyokwama ebongo bobenga nzambe oyo ya bino aya kosala intervention kofingaka nzambe na biso te ndenge oza ozofinga ayemba lisusu ti toyoka mokolo makambo ya publicité ya concert yango te omoni vini ndenge esuki eza lokola ozotyola nzambe oyo yanga mpo oza na nzambe bikeko nzambe akenda likolo na se batyolaka ye te nzambe aza na bomoi alalaka te atelemaka mpona likambo ya bana na ye nga naza lokola Shadrach Meshach Abednego nazoteya yo mpe moto ozolanda nga zala lokola nga likolo ya pasi kokende kosenga satana pardon te kokende kosenga motu pardon te parce que azoyinga ayeba bonzambe na yo eza na faiblesse toni tala Dieu est capable nga nazoyebisa bino ke nzambe oyo tozobelela azalaka capable makanisi ya bato ntango ozosuka ya nzambe bandi bato bazokanisa mosusu nzambe mpe azokanisa mosusu nazoyebisa bino nzambe afrapa bamboka ebele na bible bato basimbaka basali ya nzambe oyebi kosimbi biso oyebi koluki biso oyebi eloko nzambe azoprepare mpona frappe moko ezoya okozanga na moto kobenga parce que soki nzambe atiki yo nani lisusu so mokanda rapidement ya Daniel chapitre 3 verset 19 à 26 bazotangela biso na kombo na Yesu Kristo maser Shilo ozotangela biso maloba na Nzambe totangi na mokanda na Daniel chapitre 3 tozwi 19e verset tina 26e verset totangi na kombo na Yesu. Amen. Sur quoi Nebuchadnezzar fut rempli de fureur et il changea de visage en tournant ses regards contre Shadrach, Meshach et Abednego. Il reprit la parole et ordonna de chauffer la fournaise 7 fois plus qu'il ne convenait de la chauffer. Puis il commanda à quelques-uns des plus vigoureux soldats de son armée de lier Shadrach, Meshach et Abednego et de les jeter dans la fournaise ardente. Ces hommes furent liés avec leurs caleçons, leurs tuniques, leurs manteaux et leurs autres vêtements
et jeté au milieu de la fournaise ardente. Comme l'ordre du roi était sévère et que la fournaise était extraordinairement chauffée, la flamme tua les hommes qui avaient jeté Shadrach, Meshach et Abednego. Et ces trois hommes, Shadrach, Meshach et Abednego, tombèrent liés au milieu de la fournaise ardente. Alors le roi Nebuchadnezzar fut effrayé et s'éleva précipitamment. Il prit la parole et dit à ses conseillers, n'avons-nous pas jeté au milieu du feu trois hommes liés? Ils répondirent au roi, certainement, ô roi. Il reprit et dit, eh bien, je vois quatre hommes sont liés qui marchent au milieu du feu et qui n'ont point de mal. Et la figure du quatrième ressemble à celle d'un fils de Dieu. Amen. Ensuite, Nebuchadnezzar s'approcha de l'entrée de la fournaise ardente et prenant la parole et dit, Shadrach, Meshach et Abednego, serviteurs du Dieu suprême, sortez et venez. Et Shadrach, Meshach et Abednego sortirent du milieu du feu. Parole du Seigneur. Amen. Est-ce que tu peux mettre la colonne maboko makasi parce que Zoami, Zambe yalola pambola motangi, Zamba pambola peyo. Bien aimé dans le Seigneur, je crois que ma terre n'a vu comme déjà presque à la fin. Pour tous en la prière, les à samedi. Na zone ngana yebiso eloko moko. Kobanga eloko moko te. Kobanga eloko moko te. Tant roi ayoki makambo wana abeza ya solo Shadrach na Meshach baboyi kofuka melekeko. Abengi basuda na ya bambinga. Oya tilaka motema. Bukangelanga bato wana. Bokende ko chauffer four wana koma moto makasi. Lelo tokotala nzambo ya bango bafuka melaka. Soki ya kosalisa bango. Yaya nzambo ya biso asalisaka. Moni nzamba kelali kolona sa pesa pema. Asalisaka. Ozo sala erreur pona kobundisa bana nzambe. Ozo sala erreur pona ko compliquer mutu oyo azana nzambe. Oyebi bien ke mutu wana azane na nzambe. Mozoluka omeka ye. Bande kuna yebisaka bino ke soki mutale ligoro do lelo makwanze bi makelelo te. Bande kuba meka nzambe te wakelali kolona se. Faut faire attention na makambo basali ya nzambe. Nazoka mawa mingi na batu bakotaki mingi makambo nanga parce que place ba kosukele comme problème ya nzambe. Nga nazo sala musala oyo eza volonté na nga te eza sentiment te. Nzambe ndapesi na musala. Nzamba yebi défaite na ngai place naza na faiblesse ya kotelembisa ngai. Parce que naza musala nde ye mtabengi ngai. Bien aimé dans le Seigneur, baki kopelisa four makasi. Bazui Shadrach, Meshach, Abednego, babwaki bango na kati ya moto. Basuda bakangaki bango. Mais eloko ekamwisanga ntango natangi Bible, ntango bachauffe moto wana basoda oyo bamemaki Shadrach, Meshach, Abednego babwaka bango na moto. Ntango bazofungola bango bakufaki nano. Bazalaki envichu te. Po moto ezalaki makasi. Mais Shadrach, Meshach, Abednego nzamba batelaki bango. Baye kobwaka bango pour la deuxième fois. Batindi bato bobwaka bango babwaki bango. Moto ezalaki ya kosangana te. Bien aimé ozoleka na moto, ozoleka na ba problème kobanga te, oza na nzambe. Nous avons un Dieu puissant. Mwana nzamba banga ke tumba te. Mwana nzamba lenga kate, atami kakatano yendenge nini. Nzamba tindaka Moïse moko ko sauver vie ya moto. Vraiment merci beaucoup na batako na leka kinango. Bandeko bapesa kinga conseil nzamba pambola bango. Ma sœur Godelive, merci pour le conseil ou pesinga et porter un plus na ministère na zosala Zambe ya bantoma ya basakulia monayo parce que conseil les qui même simbongo Zamba pambola na manso sali pour na ministère ya Christ bate ko na ngai eloko ekamusa ki bato tomba bato na moto balobi sili ba évoquer nzambe la bonza lokola ngai pe bato balobaki aza lolendo azobeta to lolobila su makambo a concert ate ya lisusu to mona mokolo kimia mukabatami aleka kokana mayele nzamba bomba mato mona ena mte masala miracle nzamba zanzamba miracle miracle nge banda nazana mate moko za dimanche nazo te je te dis la vérité moi on a bimisa mona bizate
na côté ya wana eza siko ndeza prière de pour lelo eza samedi to na prière na zolo ba moke dimanche siko na côté ya bokola na prédication wana thème nango kaka nde toza wana me makambo na kolobeleza makasi balinga mikati na kolo eloko ekamsi na ntango nazotanga bible moto eza makasi babwakaki bato roi abengi bato ntokende kotala bato bakomisaka nzambe so nzambe abikisi bango bakoma na four bakuti bato bazotambola na kati ya moto Shadraki Meshaki Abednego roi kama me tobwakaki bato misato ti tokomomona bakomi 4 ya mine yo wana za nani roi azoloba nazomona eza nzambe na bango asambelaka bandeko na kati ya pasi obwakaki ngo otikaki nga okanisaki ke nga na osouffrir nzoka na kati wana nde otindaki nga aza enseignement ekolisi nga epamboli nga ematisi nga grandeur nzambe basakanaka na ye te nazwi force moko impossible namoni nzambe esi amatisi nga nazotombwama sikoyo ngonga kotombwama ekoki ngonga miracle ekoki napesi nzambe merci bible ezoloba na bacirconstance nyonso fo okumisa nzambe ye moto apreparaki eloko fa esalama mpona yika mpiko balingami roi alobi wana ya mineli ezali nzambe na bango tokita nanu tofongola tobelela bango soki mpenza ya solo babwakaki bango na bakupe bakaleson ata kaleson moko ezekite ata kupe moko ezekite yokanisaki soki osali coup d'état mpo na nga tokotala kosouffrir ya kobondela biso nga nakoki kobondela motu ya mokili te surtout kosambelaka te paye total maloba nzambe na monoko poso ameme motema nkoyi ngai mutu naza na ministère okolo apesinga monene monene nafuka mnasi mo pardon ba ange bokita yo ndoko ya kosenga biso pardon po toza basali ya nzambe roi bengi bato alobi boya babeleli Shadraki Meshaki Abednego bandimi api baza na bomoi bobima ya solo bosalelaka nzambe na bino ya solo tomoni yango mpenza sikoyo balingami tozosalela nzambe solo kala te bozozwa rezo nango deja ozolala ozose sentir ke nasalaki likambo likolo ya motu nanyokolaki inonsa moko boye ozose sentir mal à l'aise nzambe aza na yo bene lelo eza samedi tolingi tosambela eza prédication na biso parce que tolingi tobuka siko mabolo na se tolelela bayini na biso wana nzambe apambola bango lokola nzambe asalaki na Shadraki Meshaki Abednego nzambe azosala mpe na yo azosala mpe na ngai est ce que ozolanda nga malamu betela na nkolo Yesu maboko place ozali